Film nini ya malonga oyo osala babenga yo na Hollywood na tapis rouge? Yo osala œuvre nini na mboka oyo? Tozwa nada, tozwa na yo. Oa limite nanu nde oza na nanu la duchesse na biso verite. Oa limite, oa na comédie te, oa na eloko moko te oyo okosala na mboka oyo. Brifi la merveille aleki yo, o comprendre? Nada master aleki yo. Osali buzoba na yo sans témoignage. Neti nga, so nasimbaki kisi, so nabimai na bamama mikolo, so nabimai na baartiste ya comédien, so Nzambe atémoigne nga na église, babi na nga, balobi na ngai na témoigne, nasala masumu na naloba masumu na ngai nyonso, na obanda oloba ya ngai. Pwani yo otya bato to en général? Atiaki banani? Atie tous les artistes comédiens en général. Est ce que mandat ya président Masumu esila to ezalaka kaka? Bon, nga pena, biso baartiste comédien nde toza boye. Nga nayebana ke toa na biso na président te. Nga na ANTPC, jamais nakoyoke kuna o nakoki kos'intégrer kuna na ANTPC. Nakoki jamais kosadhérer kuna parce que rien, rien, rien ne marche. Eloko moko ya malonga esalama na ANTPC eza te. ANTPC eya na bureau te. So eza na bureau, bayebisa biso bureau ezalaka wapi. Moni, ANTPC wana eza association. Mutu ye moko, mutu azwaka idée ya kosala yango, aconsultaka bacomédien te. Bref, ane ndeko na nga hda ti oloba ngo ati baartiste comédien tozangi ni siège ya biso. Baartiste tokokutana, tosalaka, tokende kokutana na pere de pero pero de de de. Eza place biso tokokutana. Nde nini bapere wana? Okolukaluka kaka mbongo, bisekelaka kango nyonso, okanisi soki oza na nini. Place bato bakenda kokutana eza place motu. Bandela na eloko wana. Président Masumu de Blende, oyo osalaka mpo na biso bacomédien tomonaka te. Le contraire, bozelaka nde tokufa, bozelaka so tokufi wana nde tomoni organisation ebandi. Mais na terrain boye, président Masumu, osala eloko moko te mpo na bacomédien. Biso bacomédien, biso nde toza boye, droit d'auteur tozwa yango te, droit voisin tozwa yango te. Tozosala ba art oyo, tozoforce tio tobi tosala babilan. Bapapa na biso oyo babanda batéâtre kala, lokola bapapa biso bamasasi. Bakenda. Baza ebele. Papa Masasi aza nano en vie. Kokende na sens ke aza lisusu kuna te na Mais so asala lisusu art dramatique te. Asalaka, mais so otali vie oyo papa Masasi aovivre nango, aomérite te. Bafanatike tout, boyokanga vraiment bien. Biso lokwa toya bajeune comédien, tosala œuvre d'esprit na conscience na biso, mais bavie na biso oyo basala ba art ya Tanga kala, bakomona bango. Masumu, Elombe, baza ebele, babodo, nani oyo, nani, Oxygène, baya Johnny Tsakala. Donc boapporte eloko te na monde art. Bolimbisanga vraiment mpena, nayebisi bino bongo, vraiment boapporte eloko te mpo ANTPC na so totali bilan oyo depuis ve Masumu azwa pouvoir na ye na ANTPC. Na Depuis année nini wana? Mobutu, ntango moto abandi makambo boye, oyoki te moto wana alobi Mobutu kuta akufa. Yango wana. Mwana na nani? Pour ne pas citer tous Kader les noms, hein. Yuma, ngai ntango ya bakombo. Papi Kader. Mike la Duchesse, masa na ngai, me Yuma i wa mama na toro. We Yuma. Nabi neti ye na Ye na nani? opose nga question na ye to moi ye pena, il faut poser nga question na ye. Nani yango mpona na wana? kanda na ye mabe. Nani yango wana? Mutu masa yanga azotanga kombo Tanga wana kombo na nani? ye ko. Mwana Ngaba, la Duchesse wana. Ah, ah, mwana Ngaba. Mwana Ngaba. Ah, mafingisi bana Ngaba. Yo oye na théâtre nanu osali buzoba, osali buzoba. Aoleka biso no na Kasavubu. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, élu président du Mouvement populaire de la Révolution. Kongo oyo ngai nalingi komona ezali Kongo oyo ezali kopesa bajeune misala. 20 ans après le déploiement des forces onusiennes dans mon pays et en raison de leurs résultats largement mitigés. Et nous sommes déterminés à les défendre. Je vous invite à une marche de deuil et d'indignation. James Kazini, alors des James comme par hasard, à la tête de l'armée ougandaise, en train de s'affronter dans la ville de Kisangani. Fidèle ami du net, bonjour na bino nyonso baoyo bozwi libaku ya kolanda ngai, la tigresse de la presse congolaise, Blasi Kabambala, fia papa, autrement dit mama mokonzi, mwasi mokonzi, mwasi mozalisi. Merci na MM Bar et Resto, la patronne na mwasi nzabe, mwasi ya mwindu, mwasi alokola monene wapi. Babi soko boye osali mokili na yo. Lelo toza na kati ya polémique artistique ya mokolo na lelo oyo. Ngai naza vraiment na esengo ya koyambela bino baartiste. Artiste comédien oyo bobengaki nga partout dans le monde, bozwaki idée ya kobenga nga non, la tigresse de la presse, lukela biso vraiment bango. Inutile otanga vraiment bakombo na bango. Bino mo boza so naza même moral na réalisateur na nga Igor Ntingi apanzela nga nteke tobeta lisolo kaka ndenge ekendaka. Lisolo kaka ndenge ekendaka na visibilité G. Nga la tigresse de la presse congolaise tozaka na kati ya Congo Suisse. Merci na ba abonnés na biso. Bo continuer vraiment ko s'abonner massivement et boza dessus te. Nga na yebisa bino ba news ya boye ya sur 100% sur bozwa ngo ka awa na Congo Suisse. Bino mo bomona ba image hein. Ba chaîne ebele bazala na mambo te, biso toya ba innovation na ba ndenge na biso. Toza pena na ba artistes sans plus tarder. Na banda nani, na banda nani, oyo amoni abandaka ye abandi mpo mabe ezawa. Major Frédéric, nga bake Major. Bonjour papa. Bonjour na yo, bonjour pe na bato nyonso baotala biso na moment oyo. Donc nasepeli fort na senti pe na centenaire bienvenue Tugebana. Na préféré makasi eh. Eh yo bongo na nga. Wa misike obomi nga, osali nga basanta batate pe balingaka boye te. Fidèle ami du net na baluki su na ngambu na ngai. Babi tokata na ngambu ya Brazzaville mais toyaka bandeko biso tout. Yes. Bonjour. Bonjour, bonjour. Mokili mobimba bolanda biso na Europe, na Afrique, Asie, Océanie, Amérique. Oyo ezali HD Nickel, autrement dit Chief Emeka Obina Onyekeke Okele, artiste de Ngadia dia Ngadios moto moprete le vieux atimbela bambwengi. Le vieux oyo babengaka héritier du monde, lokolo ya sapato ya Nzambe, 3 fois leader. Moto asala bango tout po basala makambo. Moto apesa idole, c'est Ngadia dia Ngadios. Donc biso basoda ni biso to défendre kaka mama na nga la tigresse de la presse congolaise. Donc toza po na yo. Aïe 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 aïe. Babi lokola sapato ya Nzambe, lokolo kuta pasi moki mbango ya kaso mwana 12 ans nyati boya kokani. Pourquoi pas nga la tigresse de la presse ya nyata nana esengo vraiment makasi. Mo mona ebandeli ya Leka. mafuta ka likwa mafuta. Suka. Major Frédéric, lelo vraiment tomoni bino susu na kati ya émission na biso polémique artistique, mais toza na kati ya ba découverte. Toyeko sola lelo nani président ya ba artiste comédien mobimba, président Masumu, lelo pe toye tosola pona sujet na ye. Oh, yo bosala Masumu. Obi? Yo bosala Masumu te. Pardon? Yo osala Masumu te. Masumu ndeni? Masumu nini oyo ozoba? Mais selon bino ba artiste comédien, Oh. na envie na bino, hein, Chief Emeka? Président na bino ba artiste comédien azalaka nani? Te président ya bango bato association de ITPC. Association, ezalaka association de association. Ezalaka association de bateaux ba comprendre que bango baza ba danger, biso nde toza ba danger te. Nzoka bango nde courant, biso nde minda. Oh, Biso topelaka te. Bango courant nde ni papa. Bango courant, bango balukaka ke bango basala makambo ka baleka biso. Nzoka biso tolekaka bango. Papa, yo zo comprendre que ma misalo bango basala na bino eza différent. Bango ba opesa makambo na TV mais bino bozala sous na actualité te. Bon, en fait, problème eza nini pona président ngo ozoloba Masumu asali nini? Président Masumu tomoni lelo aza président. Azalaka président pe lelo azali. Siko biso toyebi te. Est-ce que mandat ya président Masumu esila to ezalaka kaka? Bon, nga pena biso ba artiste comédien nde toza boye. Nga nayeba na ke toana biso na président te. Nga na ANTPC jamais na koyoke kuna o na koyoke ko s'intégrer kuna na ANTPC, na koyoke jamais ko s'adhérer kuna. Parce que rien, rien, rien ne marche. Eloko moko ya malonga esalama na ANTPC eza te. ANTPC eya na bureau te. So eza na bureau, bayebisa biso bureau ezalaka wapi. Banda président Masumu de Blende na, avec beaucoup de respect oyo tozopesa ye po aza ancien, abandi mosala Ancien te président. Te, aza président, naboyi na nga te, ya ANTPC. Ba, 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 nini, ba, ba association ya ba artiste comédien eza ebele. Toza na ba Pacostico, Losanzo. toza na ba ANTPC, toza na bato ebele mpona ne pas Ba citer les ba noms. Masamba pe basala ba biloko na bango. Ya bango pe, Vas-y, ouais. ezali. Tokanisa. Donc, pour ne pas citer tous les noms, donc oyo tolobela mingi, oyo poser biso question eza ANTPC. Association de théâtre comédien pour soni nyango balobaka na. Bon, ngai Tomoni lelo Major Frédéric balingi kozwa bino te, kokotisa bino na ANTPC parce que bazomona bino boyebi nanu ko jouer te, po bamona bino boza na ba petit joueur, bamona bino nanu bokolisi travail te, c'est ça non? Te, eza nango ko makambo ya ki petit joueur te. Moni Eza nini kasi? ANTPC wana eza association mutu ye moko mutu azwaka idée ya kosala yango. A consultaka ba comédien te. Bref, ane ndeko na nga HD oti oloba ngo ati. Ba artiste comédien tozangi ni siège ya Biso ba artiste tokokutana, tosalaka, tokende kokutana na pere de pero pero de de de, eza place biso tokokutana. Nde nini bapere wana? Okolukaluka kaka mbongo, bisekelaka kango nyonso, okanisi soki oza na nini. Place bato bakenda kokutana eza place motu bande wana, eloko wana. Kai bato bazalaka na bango ti mpona kotanga bakombo na bango te, okolukaluka mbongo. So tolobi bien net, président Masumu mpenako ngai HD nickel. Donc ngai nde naa boye, naza inconscient te, naza conscient na makambo nazoloba. Na jeune moko, naza inconscient te na bandele yango, naza conscient na makambo nazoloba. Président Masumu de Blende, oyo yo osalaka mpo na biso bacomédien, tomonaka te. Le contraire, bozelaka nde tokufa, bozelaka so tokufi wana nde tomoni organisation ebandi wana. Bozwi bureau na bino, bokotya yango na bokodefa epai ya bureau ya président Elombe kuna, epai ya président Elombe Sukali kuna wana, bokotya bureau na bino kuna. Mais na terrain boye, président Masumu, osala eloko moko te mpo na bacomédien. Biso bacomédien, biso nde toza boye, droit d'auteur tozwa yango te, droit voisin tozwa yango te. Tozosala ba art oyo, tozoforce tio tobi tosala babilan. Bapapa na biso oyo babanda bathéâtre kala, lokola bapapa biso bamasasi Bakenda. Baza ebele. Papa Masasi aza nano en vie. Kokende na sens ke aza lisusu kuna te na Mais so asala otali lisusu art dramatique te. Asalaka. Asalaka. Mais so otali vie oyo papa Masasi aovivre nango, aomérite te, aomérite ovivre bongo te, parce que asalaka mosala mo boye, métier mo eza noble, eza métier mo noble. Tant tosala théâtre, tosala art dramatique, bango babini ANTPC, Association nationale de théâtre Congolais. Théâtre populaire. Populaire, oui. Théâtre populaire nde batya ANTPC wana. Donc mosani oyo bango basalaka, ANTPC ya na bureau te. Banda ngai oyo na ebande napesa 5 $ na ngai. Opesa yango epai ya nani? Mpo il faut biso wana na Congo Suisse tolingaka vérité. 5 $ na yo wana, opesa yango epai ya Mbongo, moto aza nani? secrétaire kuna. Bayebi, Nani? bayebi. Nani, ndeko na nga oyo, nani azalaka mpe esobe, nani? Nani? Nani ajouaka barole moko boye wana, banini? Nani, Oxygène? Bon, Oxygène, ye aza secrétaire. Bango Na na ANTPC. na ya Lule. Na ye Lule. Baza wana. Bango balia Makambo bambongo. oloba oyo, tokobenga ya Lule, ya Lule akoya akoyebisa biso makambo oyo bino Azwa boloba. mbongo na biso. Makambo oyo tooloba mpo todéclare badroit na biso, omoi œuvre d'esprit oyo tosalaka. So tozwi théâtre congolais na théâtre bato ya libanda, mpo ani bato ya libanda baoévolue, biso bato ya kini awa, bato ovanda awa, toévolue te. Ene yana makasi. Ene eza makasi. Omona moto ayebana kala, alinga te moto aye oyebana na nsima aza na makambo koleka ye. Mpo na nini kasi esengaka bongo, bosalaka bongo mpo na nini? Biso tolingaka bango bave na biso, mais bave na biso na kala balingaka biso te. Yango moni biso mpe tofina bango na makambo na biso. Donc nakokɔta su na ba Bonga na wana ngai te. Neti ngai mpena, mama na ngai la tigresse, nde naza Oui. boye, aya kaka meme ezwanga mpena na mwa bien. Tingi. Singi zwanga na mwa bien vraiment. Mama asikela biso ye, asa mosala vraiment. Oui, ça m'arrange pas. Bango bazalaka bon. Zwanga na bien. Neti mpena ANTPC, biso bajeune toza avenir ya lobi oyo biso tozosala lobi. Président Masumu, yo kolemba lobi, bino tu bokokufa. Président Masumu abi Bokokende. akolemba te. Akufa, akoli déjà ata âge. Omoni eloko nga na oloba, botika nao naloba no eloko na oloba. Omoni ANTPC wana, tomona yango clair te. Tu peux imaginer, biso toye toadhérer na ANTPC, na association, mais ekoma mokonzi ya mboka abengisi baartiste comédien nyonso, omona baponani kaka bango na bango, bavieillard bango na bango, bamikolo wana ya kalakala, tellement bango babima basuki ya pembe, biso toza na valeur te. Bakote pa président. Bon, toyebi ke non, bango baza bamikonzi na biso, baki osolola na président, mais ntango babimaka, bango basolola na président, toyebaka na biso te. Tomona kaka lobi oyo bapesa bango bajeep, omoni oyo ye basombaki ye lupango, mais ntango bango basala, tomona na biso eloko moko te. Donc président Masumu, bosala eloko moko te na place wana. Soki omoni ke non, olembi, tika place, tika place, élection esalema. Yango omoni, po evande biso baartiste comédien koyokana eza te. Tokomi na baassociation ebele, naoyeba te naadhérer na ANTPC, na toyokana na bacostico, nazoyeba te naadhérer wapi. Mpo nini ANTPC no ezala na bureau te? So baa na bureau, baleka awa, barépondre, balakisa biso place bureau ezalaka ya ANTPC. Fidèle ami du net, nayebisaki bino makambo eza matata, putulu ekomata, makala ekotikala. Congo Suisse nde makambo. Bosabone kaka nde bosabone. Major Frédéric, sikoyo lelo toyomona mpo na yo ANTPC vraiment ezoapporte nini? Bando bandi art, yo moko ozosentir ke eapporte nini? Eloko te. Na ndenge D'ailleurs, nini? zéro. Eya association moko boye ya bato moko boye baosala makambo. Bato bakola. Omoi mpo nini ngai nalobaki bato bato bakola nde HD alobi, mais baosala makambo, baoyeba makambo baosala te. Mpo ya nini? D'abord omoni ANTPC, bafanatike tout boyokanga vraiment bien. Biso lokwa toya bajeune comédien, tosala œuvre d'esprit na conscience na biso, mais bavie na biso oyo basala baart ya kala, Masumu, Elombe, baza ebele, babodo, nani oyo, nani, Oxygène, baya Johnny Tsakala. Donc boapporte eloko te na monde ya art. Bolimbisanga vraiment mpena, nayebisi bino bongo, vraiment boapporte eloko te. Mpo ANTPC na so totali bilan oyo depuis ve Masumu azwa pouvoir na ye na ANTPC, depuis Mobutu, ntango moto abandi makambo boye, oyoki te moto wana alobi Mobutu kuta akufa, patapita pwa, boyoka na patapita pwa, bosalela biso kaka pwa pwa, bokende na bino, tolembi bino. Yaya, pulu na biso eza pulu moko ya bajeune, tolala nzala te, eseka kaka tolia. Elongi na biso ya télégénique par rapport na yo, so batie Masumu awa, elongi awa nabendi mpena bote mpena nga mpena nde nazalelaka mpena. Batie biso na film mindele, bato bauti mpena ke na France, babike te totrier ata 10 comédien ya bajeune. Bazwi papa Masumu, bazwi nani, président Lombe, bazwi bafulai na fulai, batie bango, bazwi ngai na HD, batie biso wana. Bato bapréféré nani? Ata bino moko na TV nde bozana. Nga bako préféré ba Masumu mpo batala expérience. Asala Masumu ebele. Ah, ozomona te moto bapesi ye komwa Masumu ebele ya Masumu. Tala, bato bafingaka ye, bato baemiliaka ye, asupporta Masumu na ye na ndenge moko boye okozwa idée te. Sikoyo moto abongo mpena boketia président bacomédien? Aza président ya bacomédien te. Asala association wana uniquement so bacomédien bakufi, mpo bango bakangisaka mbongo, bakabola yango. Diane auti kokufa, to toperdre Diane. Diane akufi, mwana bato ya Makala. Tala baane oyo Diane asali na théâtre, baretombées nini oyo bapesi ye etanke bango moko bagrand oyo bango bamibenga? Bongo babenga bagrand te, ngo benga bapatapita poi bao bato moko baa bagrand te. Po un bon grand, motu ayebi ke ngai na grand, bavaleur ya mutu oyo asalela œuvre d'esprit na ye, mosala na ye, il faut azwa yango. Omoi nde osalaka boye, nayebi bien ke la Tigresse de la presse nde oza wana, ozwaka mpe na Congo Suisse, ozwaka mpe baretombées na yo, ozwaka mpe bare mingimingi. Nga mpena na mesana mpena kotalaka bato, mais naloba mpena mpo bato batala nga vraiment ndenge mpena ndeko na biso la Tigresse de la presse aza bongo, azwaka baretombées na ye na ndenge asalaka na Congo Suisse. Pourquoi pas depuis théâtre ebanda na ane théâtre ebanda, biso ya mosusu tobotamai te, toyokuta yango bave na biso bangadi. Topesaka exemple, Ngadiadia aza le seul comédien oyo amemi bamaster na ye na bapeti na ye na poto. Masumu so akenda. Mpe ya mbala moko te. Masumu so akenda poto. Masumu akenda poto te, peut-être ye moko. Tanga 10 comédien oyo oyebi Masumu abimisa, 10 comédien ka oyo. Na minute oyo nga naza yango te, parce que na Ngadiadia na otanga Frédéric HD, elongi ya kala, Momo Amour, Jokisa, malgré tout tobengana ye, Sogul, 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 Sogul. Nata mal à l'aise. Nata mal à l'aise. Ana Paris. Mwana poto. Succès Kasongo. Succès Kasongo. Ana Paris. Bana Paris. Rit Katoni. Ana Paris. Ye pe na Paris. Champagne Mbiengi. Champagne Mbiengi. Ana Paris. Jani Fire. Jani Fire. Ana Poto. Bon, bango Mutombo ana États-Unis. Aza kuna Kinya, Mutombo na minute aza na Kinya. Tozwi ba Maxi, baza ebele. Ba vie de loin. Vie de loin. Président. Fidèle ami téléspectateur, ami du net, nayebisaki bino matata ezali. Bino mo bozomona plateau ndenge ezoyinda, plateau pene ezokeye makasi, makambo mpena nde kaka H2. Lelo toyi totuna bino baartiste comédien, bozoloba nini etake tombeau ya Diane bayibi? Ezalaki encadré te, ezalaki encadré te. Bokangaki bato batalaka yango baza te, to ezaka négligence to nini? Mpe bozala mpe na respect na bawei après tout. Mais esalaka nga mpasi so pose nga question. Tala caméra. Question boye esali nga mpasi mpo pose yango eya question moko ya kitoko. Omoni nyonso oyo, makambo nyonso ozoloba ya batombo ya banini wana nyonso, eza ANTPC eza mal organisé. Pardon? ANTPC eza mal organisé. Yesu Masiya. ANTPC nde eza wana. Mposa bango ezalaka so comédien akufi, basangisi mbongo, baki okunda moto, esili, point barre. Tala baartiste comédien oyo baotaki kokufa. Kende na Victoire, na Place des Artistes, place batya bamarbre wana, bakoma bakoma, omonake no bakomba baartiste comédien mosusu déjà ebungibungi, ebungi, ebungi, ebungi. Bamosusu kuta emonana na lisusu te. Neti ya vie na biso Mundueri Roger ebungaki. Ya Guy Mario ba otya yango kala te ah, bayibi yango ebungi. Donc suivi eza te. Suivi ezalaka soki nde moto akufi Bozolandela wana nde mpenza siko ke bandeko ANTPC na ye. ye. Omoni vraiment bino nyonso il faut otya cotisation ya 10 dollars 10 dollars. Tala bokeba Nani liwa yango eza wana mpona lisusu? bato nyonso. Nani yango wana alobaka Nkolo bongo? vola. Bokufa. Nayebi ye te. Veut dire vraiment bozoya ba théâtre bozosala ba Bokufa. fauchone bolati ba fauchone babona bino mibali vola ezalaka so te na théâtre. Ekoma voix ndenge Wana nini? voix moko ah, Ekoma voix kala. ndenge nini? Yo olakisa biso nde voix yango Te ekoma. voix ekoma nde tosola boye kilelo nde yango. Eh, kilelo yango. Oh là, biso veut dire président vraiment. biso biso président biso ngadiadia ayebisa biso abi ba ANTP sa ba association botyaka lokolo te mpona bolingo ya nango te kaka poison moto Poison. Po ye esilaka moko kuna. nanu Ngadiadia Ngadios azwa temps kosala toyebi ke asala makambo ya bien na mboka oyo mais ye moko Ngadiadia Ngadios azwa temps ya kosala initiative te are akangisa bino ba artiste ya génération oyo boza lelo sikoyo ANTPC eye take président Masumu abi ke nazwa bino eya atie bino esika moko pourquoi pas Ngadiadia Ngadios azokotisa bino ba idée ke bokende te po po nini bino moko bokoloba te ke bomikendela bino moko est ce que baza na makambo na président Masumu te Ngadiadia Ngadios aza na problème na bango te po Bango- toyebaka ye kala Ngadiadia Ngadios ake poto tokanisi atiki makambo maye kozonga te Ngadiadia aza prêtre Na Ngadiadia aza ndenge nini? prêtre ya prêtre oyo Ngadiadia asala na Congo Masumu Masumu asala Debende yango te. atikala kosala yango te Po bozanga ata bana babandeli Ngadiadia. moki te mama na ndenge mabe te ajoua tableau moko a figurant Oh, ajoua tableau moko L'homme à dactylo. l'homme à dactylo na la vie est belle so papa Non, Wemba yango nayebi te yango. so papa Wemba te Papa Wemba moto azwa meilleur perdant. soki papa Yesu Wemba te Masihi. à part œuvre wana ayebisa biso œuvre ni ya makasi oyo azosala bazwa ye nani azosala film ya Kimbangu Ya esimbi te Kimbangu. bazwa ye nani L'homme à dactylo, L'homme à dactylo. biso tout toyebisa bino yebi yango CV na ye. te papa Wemba azosomba dactylo esalama awa na Digba awa na Digba na Matonge Explique biso ye toyebi. ayosomba papa Wemba tourna na ye azosomba dactylo yo vraiment oza no na mbongo akosomba te bino bachaîne bolingi kaka dérangement dérangement jour papa Wemba ye asombi batie mwa tableau moko wana afefeli Afefela. mais Ngadiadia a grand prêtre Ngadiadia oyo ye asali Masumu ya kosala yango te un an nde aza na ata mbandaka na amema ata bacomédien ni ata na mbandaka te ata na lufu na amema yango te mais Ngadiadia amemaka poto tokendaka bangola toa na Ngadiadia aleki barelation ya kafu Masumu longwa atiki Ngasani olongwa Eloko Ngasani toyei toloba okoti mpe na poto. kidiaba Nakina mpe poto na te. kidiaba boye Oh. Oh. Na Ami kidiaba. de net yo ozomona plateau pende Raf India 4 mpe yango wana ekufi Ekufa. Raf 4 ekei émission na déjà ngai s'il vous plaît Toyoka émission na yo. ngai tosolola Eh. tozosolola pardon botika osanga boye fidèle ami du net Eh, bakanda ya mwamba fort, ah. mwamba ezokotaka zelu Bakanda ya c'est fort. bien moi la tigresse de la presse congolaise Blaise Kabamba la fille ya papa net oza sikoyo natuna bino na baartiste comédien bakufi Guy Mario akufi tozonga na na nsima Diana akufa Bamasamba. bamasamba sikoyo etake Ngadiadia Mama Ngadios Shako. mama Shako Ngadiadia Ngadios asali nini na ebembe na bango nyonso major Frédéric Merci. Merci pena nalinga kokomisanga wana. Na Mais bamatanga siko okomi. nyonso wana Ngadiadia d'abord un atindi faire part na ye donc contribution na ye. ezalaki combien Eh? Ah te eza télévision hein. Andimaki Mama nayoka yango andimaki te. kosala yango mpa ma Shako nayoka yango te mais biso toyebi biso bato ya chic choc loyenge ka loyenge nde bozala nango te loyenge te bato omoni sikoyo eloko wana bato ebele bacomprendre yango te chic choc Ngadiadia ntango asala komoni chic choc asali groupe ne komoni chic choc loyenge chic ya nao nde toza nao boye oui toa chic chic oui loyenge ezaki nde tosolola boye fo kozala na essence ya makambo wani intimidation Eh, eh, loyenge ti- mutu nyonso na vie fo ozala mpe na mwa pinti na mwa boye ote mpe place mo boye moto amona mpenake e oyo mpena artiste eh. oui Ngadiadia Eh? Ngadios asala nini na bibembe ya baartiste nyonso apesa bambongo na ye bacontribution na ye biso toyebi yango mais tomona yango te papa bo toyo oyebisa esalamaka na famille na bango oyo ayebi ayebi biso soki artiste comédien akufi président na biso Ngadiadia ayebisa biso no toza na droit olala na ndako te bamosusu bakende tokendaka na bango matango na baosala bafier mais biso tolalaka te tozojoue tozojoue butu butu mpo moninga na biso akufi aza siko comédien ndenge oxygène amela yo mbongo na wana olobaka nini mpo na ye Te, akabela ye. amelanga mbongo te mpo Tokabela ye. akomelanga mpe alakisi oki aza doyen na yo ameli yo mbongo adoyen nani obeti yango ake ameli yo adoyen ameli yo nani mbongo Ya yo. adoyen ya groupe na bango kuna Esobe. nga badoyen na ngai eza bavie jani bana bamikili jani asala elo te na poto atikalaka Ah! vanda Jani Fai yango Jani yango yo omoni balobaki jani Oja, akoma na ye oh, akoma na ye chauffeur moko ebongo akoma- apo Firenze kasi mais le même mal ebongo mare evala vala Vala, vala. mais wana Ngadios moto akoyeba Est-ce oyebaka Ah, chic moto choc Ngadios. tosali chic choc ya poto na chic choc ya king ya poto toyeba yango su te Oh, mais tosala dia banzonzingi toyoka yango te oh. Yo nde moto oza na temps te ke ya oyeba yango, mais nga nde na ko informer yo na biso pena ke antigresse biso chic choc loyenge tosali chic choc ya poto na chic choc ya kin. Ya poto to to tourner biso bato to na kin. C'est comme si yo ozo lobo on dirait oliaka na ndako ya Ngadiadia. Mais bana na Ngadiadia. Ya pire pesa Ngadiadia. Est-ce que okasa pe Ngadiadia ko mema akoma bino na poto nde boza boye? Maman, biso tovanda tovandaka na vie moi vie avaki emikili eh. toza ofanda na ye tolamukaka na vie donc ntongo midi pokwa tolali na vie esika moko wana mpena vie na biso mpena donc ntango omona biso me ntango omona nga boye mm. représentant légal ya ngadiadi ya ngadios yo mwa te banda tobanda émission na olongwa lunette te fo oh. timba faut comprendre faut comprendre chic choc loyenge avant tia émission fo nabenda nakoleka émission ngulungulu te wa idéologie ya grand prêtre ngadi major frédéric tozalaka soki toyambi musicien mm. na polémique artistique na biso ya mokolo na lelo tolingaka ademontre biso ti tosentir ke mwa lonzembela moko eleki n'est-ce pas bana suisse Euh, je salue mon boss, Maître John, mon papa possible que j'aime beaucoup. Il y a maman Mishka Micheline, mon à malamu, Micheline la belle. Eh papa, panzela biso mo lo to comprendre. La panza. Eh. Bongo kopanza ye pa kopanza. Te nayeba te yo panzaka bato bamona yo. Ah. Bon. Bato nyonso bazotala ngai mbuta Frederic Esomi ya libinza mwana bokundoli bwa likinda. Oh papa. Bakisela ye moto ase na yo. Amour ase na lula se o wapi? Eza moto ase na poto alalaka na se. Hey, omoni eloko oyo nazoloba eh? Nzambe asali mokili na badifference. Asali kolala na poto na kolala na Congo. Bato balalaka na poto tozwi lokola ba joueur ya France to préciser ba kombo te mais totya mm. kaka en général ntango mm -hmm. alali satan aza na droit te ya kokɔta na kati ya ndako na ndeni oh, mpo ye aza nano na poto azovivre na vie moko ya poto azovivre na vie moko ya elengi jamais satan akosala nini akokɔta me yaka na pula kongo e tolala nzala te patapita pua kongo oyo mwa mosusu abandi eh, marisa ne namonaka olamaki mwa likaku te yaka okwati ogola ti bana na ngai babima makelo mpo na yo moto alali ntango olali omoi ntango nde tolalaka mm. ta degra pongi ya kongo eh, olali na bangozi pongi mpe elali yo ntango olali pongi asali nini olali na pongi olali na ye eh. olali na ngozi olali na masebe ta degre masebe ezalaka na biso na babipoti sikoyo na vie oyo moto azofanda na poto na yo masumu toza na yo awa okotikala awa yo ngai nde nazonanana na poto yo pula patapita pwa yo lelo ngai nde aza na poto me masumu mpo aza yo mpoza kaka na boko toza naye na pula kongo e tolala nzala te chief emeka yes ngai abengako chief emeka no problème panza toleka ti bon ngai avant naloba naloba nasisa no mambo wana donc Botikela biso comedie vraiment bokoli mm -hmm. dejà age ekeyi mm -hmm. biso pe toa na bana lelo Branel na Brunel baokola bakomi na deuxième primaire bana deja bakomi na deuxième primaire bana baokola bayeki papa asala théâtre toa pe na posa mosala wana tolela yango mbongo papa masumu yo okoli dejà Waye suna eloko ya prouver te tikela biso ba jeune to travailler so boboyi saisai toluka ata jeune moko boye totia ye wana to travailler toa na posa evolution ya mosala na biso toa na posa te tosala ba bilan ya ba 30 ans ya ba 50 ans ya théâtre mais oa na rien ata demi parcelle ata na, na, na pour ne pas citer ba commune baninga miso bamona kwa kiti commune na bango ata demi parcelle ata na commune mo eza eya reculer kuna na kati moyen tosomba eza te donc tolingi vie wana te toza na posa tosala mosala to se retrouver na na posa te naosala mosala mpo na se retrouver fo napesa safi napesa safi ndonga obe nabima na mama mokolo te na na posa na motoki na ngai na mosala na ngai nasalaka nalela yango mbongo ocomprendre mare na ngai na ngai nalobaka yango wana donc babongisa no mosala na bango Babongisa nano mosala na bango bobongisa president masumu oyo eza message j'espère que ekomi dejà epai na yo parce que Congo Suisse etamaka partout dans le monde etama awa na Kinshasa la belle etama na Suisse etama na Paris etama na États-Unis etama partout dans le monde toza boye ale Brian Eli Mubenga na États-Unis bazotala direct hey ngai yo etalama partout Major Frédéric ouais. mais ngai na jouer te yo zela tobombi yo mm. lelo siko tomoni mm. tomoni mpena bino nyonso na monde a mm. bokoma osala makambo moko ezosepelisa biso susu te ndeti nini etake ndeko na bino mm. herman kasongo herman kasongo totaki liboso video herman azalaki nu tokanisaki kaka ndeko azalaki kidiba mais lelo tomoni lisusu herman ye moko mpena asimbi telefone Etake bino ba artiste comedien esala bino ndenge nini? Ah yuma. Yuma na ndenge nini? Vrai yuma. Omoni Bango baya art azalaka na fanatique ya théâtre. Ba bana oyo biso moko bapesaka biso na ba respect fort. Donc bamemaka art lokola biloko ya kolia. Au moins mutu so m so azali na nzala moko boye ya 10 jours aliaka te. Akutani sikoyo na biloko moko boye ya ebele. Yo lingo olobaka Herman Kasongo aza yuma. Après yuma po un bon noko lokola ngai, bon toto lokola ngai Sekunze mwana Gicle Katondi nakoteka licence te. So nateki licence ya lokola na miteki. Ba valeur oyo ya ngai nakepesa yango pa mutu moko boye na ndenge ye azalelaka, na ndenge bato batelelaka biso. Towana ba éducateur ya masse. Tolingaka na humiliation te. Humiliation eza humiliation vient de mot koboma vie ya mutu. Eya na bato misusu na vie na biso a bandimaka na bango ba humilier bango. Mais soki ngai alinga humiliation te. Baza ebele ka bazar moko na bango kaka ototanga awa baza ebele ba misusu na kotanga tanga kombo na ye. Tanga ba kombo na bango. Ngai alinga otanga. Te ngai alinga nde otangeli nga kombo après neti Herman Kasongo. Herman Kasongo. Yuma nyama. José de Londres. Sida bilele eh wa ve na ngai. Wana siko obangi. Wana ve na ngai. Abangi etala soda. Yo somo na video na ye déjà. Ve na ngai na video na ye de circula. Ve na ngai sida. Akenda poto na voie normale. Bayuma ya bangoto bobo ya banafu ya bangedi. Le dernier ya ba comédien nyonso. Message na ya. Eh, président na ye nanu Yuma. Place auta nani. Président na ye nani? Yuma. Nani kombo na ye? Nayebaka kombo ne te. Auta na groupe nini? Asalaka mpe kaka barole moko boye kaka. Problème eza epa na bango nini? Eza nini? Omoni nalongwa lunette mpo na expliquer bino bien. Problème eza na biso biso ba jeune toa motema moto moto. Mosala théâtre oyo soki oyebi te avokota yango tuna ba mikolo bayebi so théâtre eza bilanga café. Okobanda olona lelo me oyebi jour olela yango te. Ba jeune na biso oyo baya lelo baya na vitesse ya shosho. Donc yango omoni preuve Herman Kasongo aza nanu petit pa na oyo oleki yo za mokolo. Nga na ancien na monde ya théâtre ayebi yango ti. Nga naza ancien, nga na doyen. Nga na nga na changer ba octave. O nga na osala na théâtre ya oti kosala yango te. Soki oza doyen mais tomoni Herman Kasongo j'espère qu'aza na vitesse koleka yo. Vitesse ya nini? Aza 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 sous piéton te. Mutu apesa eloko na ye wana. Eloko nini yango apesa? Akabango. Ateka l'essence. Mama nga na ba master ba na États-Unis ba ba patron lokola Alain Brian Nzita. Oyo nayebi so Alain. Masa na nga na ana ana New York. C'est que Alain Brian Nzita toyoka pe ba son. Aza na ba flats na ba kin oyo nga mona salela ye ba publicité aza na ama na nini atambola na Victoire Makolo so te. Ana rien. Yango moni preuve année ba mema vie na vitesse. Yango pe ba ozala humilié. Po déjà Satan aza bongo. Tango koti deya kota Satan, tango apesi yo na gauche, na droite il faut bayeba. Il faut bayeba. Nde bazala ba osambwa. Ba bando sala ba ba sex tap ka bongo. Ba bando sala ba sex tap. Mais ya biso so ozeli yango. Okemba. Fidèle ami du net babi ya bango soki ozeli yango kokemba parce que bango baza na likolo baosala na boulot na bango epesa mpenza zuwa te. Oh major Frédéric ngai nabengake major. Eh mais nabakisa kotana so na bi bakemba po ani ngai na vrai noko na vrai kinois na vrai mwana matonge ndomoni nga. Un na yebo lata nalataka bien. Na bando olata na kimukolo te nde bango ba bando olata na kimukolo. O comprendre nalataka no bien naza bien nde naza na vivre bien na vrai kinois. Donc nayebi mpasi ya kini, donc na maîtrise kini. Taka nde na na kini tala aspect na ngai. Bo sikoyo obeta ye masolo ya moto wana na États-Unis. Hein? Mwa mobali akozala bongo te. Na nsima ediembela lokwa mwasi. Safi bongo yaya. Yango sikoyo boloba lelo tomoni Major Frédéric, tangela biso na monde ah banani na banani oyo comprenaki oyo pena azala moto asafi. Herman Yuma moto asafi. Mwana na Hervé moto asafi. Mwana na Hervé yo mobenge bongo? Safi. Safi ndonga. Mwana na nani? Oh nani? Baleka na ba CBS nani? Nani yango wana? Mwana na nani? Pour ne pas citer Kader Yuma. Ngai tanga ba kombo. Papi Kader. Mike la Duchesse masa na ngai mais Yuma. Yuma, wa utu mama na taureau. Na bi neti ye. Na na opposer nga question na ye to moi ye pena il faut poser nga question na ye. Pona na kanda na ye mabe. Nani yango wana? Mutu masa nga so tanga kombo wana. Tanga kombo na ye ko. Mwana ngaba la Duchesse wana. Yuma. Ah mwana ngaba. Mwana ngaba. Mafingisi bana ngaba. Yo oye na théâtre nanu. Osali buzoba, osali buzoba. Oleka biso no na Kasavubu. Yoka na te masa na nga. Nayebi bien, nayebi bien oleka na okendela ine kwa na repa ya président Tukebana. Oyo napesa respect ebele président Caleb. Asala mosani ya ndenge. Bosali buzoba, obimi na ba mama mikolo, obimi na ba fille ya théâtre, osali ki PD, osali ki lesbienne na ki bomwana mobali. Oke poto. Babengo na église na bino babi ke non yo il faut témoigner. Oloba ba vérité ya ba makambo oyo nyonso to ya mabe oyo osala. Sikoyo olie oloba mabe na yo oyo osala yo okomotia bato nyonso to en général à la duchesse lobaka bien komasa yo ana nini yo ye ana kini osala groupe ya théâtre film nini ya malonga oyo osala babenga yo na Hollywood na tapis rouge yo osala œuvre nini na mboka oyo tozwa nada tozwa na yo oalimite nanu nde oza na nanu la duchesse na biso vérité oalimite wana comédie te wana eloko moko te oyo okosala na mboka oyo. Brifi la merveille aleki yo. O comprendre? Nada Mastor aleki yo. Osali buzoba na yo sans témoignage. Neti nga so nasimbaki kisi, so nabimai na ba mama mikolo, so nabimai na ba artiste ya comédien, so Nzambe a témoigner nga na église. Babi na nga, balobi na ngai na témoigner na sala masumu na naloba masumu na ngai nyonso na bando loba ya ngai. Pwani yo otya bato to en général. Atiaki banani? Atie tous les artistes comédiens en général. Ne basi ne mibali. Tomemaka vie mabe, mm. kobebisa kwani kobebisa ya baninga réputation. Yo kenda poto, mwasi oyo atiela abengisaka na poto bozalaka na ye. Te akenda ku yaya pour na na biso bien, oh. ye akenda na poto mpo na mwasi te. Akenda ngulu na Werrason na Zenith. Faut toloba yango bien. Akendaka poto na Zenith ya Werrason kokoma na ye kuna akima Werra ata degré soni akimisa afingisa biso ba comédien. Baninga ba videlo bazongi. Ba president Ladi Esobe bazongi, ba president Fiston Sai Sai basali nini? Bazongi. Mais yo okimi mpo na nini na ba bien privé oyo okutani na yango kuna? Osali ba film ya ndenge na ndenge, osali Papa, mwasi oyo ayamba ye na poto abengana ye. Oh. Oh, oh. Wa Nayebi Mike, makambo wana. Mike. Oh, Mike. Oh, mwasi oyo mwasi oyo ayamba yo na poto wapi? Abengana yo. Abengana no wana wa moins sérieux. Mwasi ayambi yo na poto oa bebesite mm. obotisi ye mwana ozali na bebesite mm. ebi mo bebesite na poto ti mm. mwasi aki oluka alamuki 4 heures yo tikali omemi mwana pampers eh. omelisi ye biberon babenga bino ba bebesite na poto la duchesse wana rien mwasi oyo ayamba yo na poto abengana yo nanu abengana yo oyebi yango bi abengana yo mpo ya nini kindumba na yo oke poto komo olingi obima na basi nyonso ah. sikoyo oya awa na kino bando osangisa bato tout en général ke biso baartiste comédien tolingana yo kasi bato tout balingana bato tout te balingana ata na église bato mpe balingana babalana baza ya mpe na bato mosusu mpe balingana basala buzoba mais buzoba na yo kootya biso nyonso to en général te après tout faut opesa mpe bato barespect okomanke moto okoya sere na biso kalunga mm. yo na niveau ya sere kalunga Sœur Kalunga na ba œuvre oyo na mboko esalama a pe limité te. Chaque jour yango azo pesa makambo. Yo oza na limite. Ta echanga kanda ya ya na sala émission mwa mabe. A mama na yuma pena. La duchesse a yuma. Yuma toro. Ta ba beza mabe osala. Ya nde sa ya na film mabe osali na poto oye na mwana ki osali film ya bengi na Hollywood wana nde bezi. Yo osala beza buzoba. Osali ba masumu noko mopota ngo bato nyonso. Est-ce que ezala bongo? Ata na equipe ya na ba joueurs oyo basimba kisi ya ba joueurs pe basimba kisi te. Mpo nini otya biso to en général? Bela liboma yo moko. Bela liboma. Oh, obela liboma na bato. Otanga bato na bato bayebaka bato tu bayebaka ke ye mpe aza liboma ye mpe kuna liboma te liboma na ogere yango yo moko na mama ya bino na papa ya bino na place ovandaka na résidence na tobendi yo matoi mpo osala art oyeba makambo osala te okomprendre ozala mpena mutu fo comprendre makambo oyo osala moi na art oyo biso tosala biso Omoni makambo tout oyo biso to toloba. Soki oza na posa obela liboma, eh? Liboma emati yo. Omoni ndenge emati wana. Partout tout ezo so emati yo na makolo omatisi yango. So emati yo na babolongo, omatisi yango na mabolongo. So emati yo na maboko, omatisi yango ti na maboko. Meme na se tango olala, olalisi yango. D'amour à sept. Oh, akreaki base wana na suka na nga loba nini? Oyo nga sikoyo nde naomema art na ndenge ya sérieux hmm? naomema art na ndenge ya sérieux bandeko nyonso tu bozala na bana bino na bapoto wapi na balili na balyon na banini baangleterre botinda bana nga monaka la duchesse okadre bana na formation nini oyo kuta ozeli bango espace na rond point kipwanza kuna oh, oh. osundoli bana bato chaque fois bayaka na ba 5 dollar ya bacontribution mais yo jika nga so nauti poto na ye a nasali coupe na bando futisa bana mbongo na osala yango te naoya na matosi na nga bango wana olobaka bongo mpo yo owuti na poto te papa mpo mpo outaki poto olingo olongo osaka mambo oyo poto oyo awuti wana makambo oyo abondi kuna na poto so ayaki a na kini efasala makambo oyo mpena ke bato bautaka poto moi motu so awuti poto il faut sentir mpena ke jikin bao bauti bapoto te auti potopoto makolo wana ah, makolo olobi auti wapi amanomela potopoto na poto yango aye nango atya biso sikoyo na potopoto eh, na art na biso aleki bino na sante aleki bino na mbongo aleki bino na sante aleki bino na mbongo nabi est ce que bakofungola pene omona sante na nga nde naboye nabeti no ensemble ya discoirek nde naboye nabeti no ensemble ya discoirek oyo banda ye auti poto ntina ndenge akei namoni alati yango te nalati lunette ya gazal oyo ayebi ayebi bana poto bayebi yango donc akoka te banda lelo ti lobi akoka te ana relation te yango moni akenda ye poto akoma bebesite. Ya otema na succès kaso. Parce que po yo nano ozwi mwasi ya bientôt amemi yo na poto papa. Ah. C'est pas une élévation moninga ndeko. Nasala théâtre mpo na basi ya poto te. Basi ya poto bolimbisa nga. Nasala théâtre mpo na bana na ngai. Avenir ya bana na ngai, ba mapasa na ngai bakola batanga. So mwasi ya poto obulaka nga nasala théâtre mpo na bino. Eyela nga te. Eyela nga te nasala théâtre mpo na vie na nga. So nakoli nakomi koko yango nde moto esunga ngai. Bandeko ba bolingo moto ezopela kaka na plateau nayebisaki bino lelo. La duchesse ayuma. Pardon? Ayuma. We taureau. Taureau. Maku yuma ku te soko benge yuma eza lokola eh, opese fale taureau donc moto ayebi makambo Major te. Frédéric, Eh? lelo yo ozoloba boye la duchesse aza koma bebe citoyen na poto mpo nanu yo okutani na motu te oencadre yo. Yo kasi okutani na mare moko boye. Hein, okutani na motu moko boye azwi yo te mbongo na pake yango topesa makambo ozwa makambo yo opesa te. Te, nga Zape. naboya. Jamais. Nga Ndeti naboya. nga pena naoloba oyo ezowuta na kati ya motema na ngai. Makambo oyo esalamaka na milieu na biso artistique oyo yaya alobaki na oyo ye moko asalaka ngai d'après ngai nakosala yango te. Kolinga nano mama mobimba eza nano mpesi ya mfutima yo moko nani. C'est vrai. Ntango ozwa charge ya ozwa charge ya mutu moko boye aza déjà na 60 ans 70 ans 80 ans yo na poto jeune mm -hmm. garçon bayebi yo kosala œuvre d'esprit obima na mama na ya mokolo wana oyebi semence oyo azokotisa na kati na ya nini papa semence nini eza si eya envoûtement eza envoûtement envoûté oyo déjà yo bango te nde balobaka ke mwana moke soki amoni eh, bolumbu ya, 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 Ya- tata ya- to ya ya mama mama, na ye alakeli mabe. aza na envoûtement motu aza age moko na mama akokobota yo Abomination. eza déjà envoûtement donc ntango yo opesi somo seke omoni mpena ke gapete nzambe ndenge azala likolo a eloko te moto angedi mais nzoka ye oseka yo ngedi oyo obenga ye nzoka ye kuta kosala vrai ngedi ngai Aïe, aïe, aïe. na nabeta liso mwa moke ngai na na famille na poto na Angleterre précisément na Angleterre famille Kalunga mobimba bayebi sœur na ngai Faila la fleur ayebi Kalunga sœur mobo ya ya aza na ba 43 aza ba 45 ans ane mpe mokolo ya grave te ba 45 ans mais aproposa ngai na boya Aproposa yo, oboyi? aproposa ngai na boya sœur na ngai Faila ayebi na Angleterre masolo na obetela o mpe moto yango oyo na obeta lisolo so atali émission akopaki alobaki eza ngai nayebisa ye mpenza no oa mokolo na ngai ata na ye poto yango ke faire souffrir nga kaka okomisa nga bébésitaire lokola la duchesse danger Hein? Non, non, Lokola ba nyoka. Herman Hein? oye na victoire outi États-Unis mooleka na victoire makolo ah papa botika bobebisi mpe poto yango apesi mpe poto yango mpe ezala nango su na rien poto Eh, ezala su keba na ya de poto ah. Oh. Hans Luzolo tomona. wana Asali. soda Asali, asa osali. asi na poto oyebi mosala asala Asala nini nini? Eh? asa osala nini Oh. Hans Ah, asala artiste Ah, na rien, kuna ah, asala na rien. boloni asala nini? Ah, ingénieur, ah, électricien. Oh. Eh, atika ko azongela batia te. boulot na électricité atangela yango Oh. liboso nakosi jour ayaki ke na lemba je bango na kilija bayebisa yo. Ongoyebisa biso ke eh, asala abanda abanda mambo ya mambo ozongisa courant kala théâtre eza lokola libaku na zelo eh président Caleb Omoni- azwi apesi ye valeur omoni ayaka président monene na président banzonzi. vie de loin aza mama na artiste peintre mais peintre nini azwa yango nyonso abeta mpe Guitare. kita ayebi makambo motu mpo ye aza na idéologie ya chic choc Chic Choc loyembi Oui, ya Charlie Mais- Nongi ndeko ya mais- Yves Nongi. Mwana makala ya Ve na nga solosolo Yves Nongi. oyo yango te. Seki. Eh, Eh, Ve Yves. Vie Yves wana Eh, vie na biso wana ya na alitika biso ya Chic Choc. donc omoni vie Charlie akomisa art dramatique nde première base na yo so omona vie Charlie asimba eso peinture Jamais. asimbela ndeni Papa Chief Apo, Apo Firenze le parfait de bonne odeur. Mama na photographe. Bato tu na art bayebi ke Apo azalaki photographe. na victoire Mais na victoire wana. Mais lelo nzambe apamboli Apo Firenze azwi makambo. Yo monaka su na victoire wana na place ya liboko wana asalaka atelemi wana, théâtre osala na- asalaka bafilme na ye donc eza bavaleur ajoutée na biso baartiste artiste okozala no comédien mais okozala mpe na métier oyo otangela métier oyo osalaka mais ezala te ke métier moko ya buzoba Fidèle ami de net, on est presque à la fin, à la Okasa fin kuta vraiment yebisa ata ya bacaméra. émission na biso ya mokolo ya lelo polémique artistique ya mokolo ya lelo oyo ngai la tigresse de la presse congolaise Blessy Kabamba la fille ya papa nazali na esengo ya kopresente bino yango vraiment nana yanga na likambo aloba te nakokommente nini nakokommente nini ya bino mo boyoki ngai abenga bango bastar en ligne bastar bapesi makambo na bango balobeli makambo na bango kointerprete yango te na bandenge mo boye oyo star wana alobaki boye nga oyo kuna loba asalaki boye. miboma midiembika advienne que pourra patapita poa Oi, merci na la patronne mwasi mokonzi mwasi nzambe mwasi asimba bambongo ya solo ya pirate te merci na espace mm chez la patronne na resto et bar chief emeka euh, conseil tozongi na nsima conseil nini okopesa na eza kaka mwa quelques minutes hein? conseil yo okopesa na, Na vie masumu po to chite olobi ba mot de la fin opesi mbote no na trois personnes kaka papa pardon. Eh trois personnes ba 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 te. Ba ina ngai donc vie masumu de blende tika poste wana. Nga na ko boloba na munoko na bino boloba. Eh vie masumu bon na lobi ono na nde na jouaka hein mpo na kaka nga mona Congo ejoueli oyo ya Nigérien moto incarna ba Nigérien eza nga. Ngai kombo na ngai eza Chief Emeka Obina Onyekeke Okele. Ngai naza Nigeria. Nauta na mboka Lagos. Na mboka na ngai precisement eza Neri. Naya na mboka Gogo, naye koluka bogo. Mais koluka bogo na ngai, nakoma pe kosala theatre. Mais na theatre yango nakuta ba anciens lokola mutu bazobenga ba Dzubure Brede. Vieux oyo azalaka rongi mwinzu boye. Vieux nazoyebisa yo hein vieux. Tika poste wana ezo simba na yo tse po ozo sala loko moko tse. Awa pe soki ozo boulot kozwa deuxième rav 4, rav 4 wana dejà ekufi. Fima kimbangu esombeli yo rav 4 mosusu ozo yoka go? Tika biso ba comedien ee tika biso. Po eloko ya malonga ozo sala na mode ya comedie tozo mona te à part contribution ya matanga. Nako pesa mbote na ngai epai ya Tina Ndaya, Maria d'or, mwasi ya pembe. Namoni big boss Kaila moto ya mbogo ebele aza na ba grand car ebele big boss Kaila mobali ya mama Brinel. Brinel. Namoni lisusu Eli Mubenga. Namoni masa na nga Alain Brian na Etats-Unis. Napesi bana Matonge mbote, bana Kasavubu, Pem Japon, namoni Keita Eluku, Francis Ngonda, Arnaud Matadi, Joël Mangaya, bango tout staff na ngai nyonso tout, mutu na biso oyo apesaka biso bogo Fwala. Eh, Kiala. Yoni Kiala, Yoni Kiala. Yoni Kiala, eh, moto ya mbongo ebele. Moto ya mbongo, chancel ya monene. Moto ya mbongo ebele. Eh. Staff na ngai cour de grand. Nakomi na Bumbu, napesi président David Kiaku mbote, Chalume Mangasa, yo oza mutu na ngai. Bato nyonso oyo nalingaka bino, napesi bino ba mbote. En tout cas, bo continuer kaka ko s'abonner na chaîne eza kaka moko. Chaîne eza kaka moko. Kombo na yango ezali Congo Suisse. Congo, TV. Congo Suisse TV. Nakoyekola lingala. Congo Suisse TV. Bo s'abonner, bo liker, bo partager, tomona pe ba commentaires na bino ekosala biso kitoko bigi. Merci, merci. Wana ezalaki Chief Emeka. Wana ezalaki Chief Emeka na part na biso ya Congo Suisse aye susu kopesa makambo esika makambo ezalaki vraiment te. Euh, nazongi lisusu Major Frédéric. mm. ya ba Fredo mm. moto angedi nakoma oloba lokola yo obe kofana na Jésus babi ofana na Jésus okoma kwa Jésus mm. conseil nini yo opesa papa masumu na kiterme na wana ya ki Frédéric pesa ye conseil mot de la fin na yo bambote na yo na bato mpo toshite conseil oyo ngai nakoki kofongola yo masumu fongola makutu na yo oyoka ngai etant qu'un paracommando je connais les métiers militaires Je suis un militaire bien formé, mon jeune frère. Soki olingi olala, olalaka à l'aise. Tika poste wana. Bato mpe babomaka bato na poste bazali. Bato mpe bayinaka bato na poste bazali. Motema na ngai elingaka yango yo lisusu te. Naza na mposa ozala lisusu te. Ozo embete biso ba comédie boye mpo ya nini? Zwaka na periode ya Mobutu eh? Tobandi na 62 ti lelo 2021 eh, kaka yo eh, pouvoir yango ya yo kabila kutu akei tokomi na beton fati aza wana eza lokola facture asali wana yo kolongwa te kaka yo conseil napesi yo bato ya pula mbasu bazali bato ya pula nzoko bazali bato ya pula motema mabe esi kote na biso na yebani na bato babwaka oh, maladi wana bien pula kobwakela bato maladi eh, ata otali ngai na minute zwa ngai lokola race de vipere moto mabe napesi yo conseil eh, mpo naza deja na prepre ya koluka nabwakelo maladi mais nazo avertir yo donc ntango ota émission oyo comprendre déjà que frédéric alingi abomelo déjà vie mpo moto akufa na année oyo na 2022 oyo eza masumu mpo na ndenge nazomonela balie mpe mbongo ya contribution mingi balie mbongo ya contribution mingi tigresse de la presse koseka te mbote na nga trop donc euh, ve na nga alino mabiki donc alino mabiki mwana france ya solo ye mpe navandisa makambo na ye tout na ndenge balimete wana donc ve na nga alino namoni mama alpha lwala na france namoni bleni lwala namoni succès kasongo moseseme rit katondi lubanzadio eh, boza ebele eh, diesola london city mwana kasavubu ya ntongo big boss kaila Kaila yo nabenga ko lokola ka kake kake ekobeta mokolo nakokufa Kaila moto akolela ngai. Ata nakufi lelo amour ya se nakobosana te lala na se lamuka na se. Oyo aza papa na nge hein? Oh, ndenge ozomona ye nalingaka ngo te. Bino boyeka sikoyo bokoma papa na nge oyo ozoloba wana nge eza osangisa kinizerie na kikongo. Mwana nge katuka nge Kwisa papa eza ndenge na ngai koloba papa yo olingi osonisa ngai na émission papa. Oh, ngai mpe nasonisi yo. Ebongo likambo na yo nini what's your problem? Soki ngai naloba lingala na ngai what's your problem vraiment? Napekisi yo nge oye na ngai so na what? What eza nini? Papa yo olingi omona ngai. Yo olingi nayelakisa oke ngai naza na telefone na WhatsApp. Olingi tobebisa mission yango sikoyo. Bon olonga na kamera wana. Te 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 papa. Te ndeko na ngai. Ndeko na ngai. Naza na pula. Ngai mpe nabetaka libunza makasi papa. Tala Frédéric ozomona go. Omona ngai somi ya libinza mwana bokundoli. Otie mutu bakati masasamba. Eh, ngai kosala ngai. Yo kosala ngai. Ngai. Yo kosala ngai nini? Patapita. Yo kosala ngai nini? Oyebi pulu na ngai. Yo na mboka ya gogo yo kosala ngai. Bon yo soko oze mobali. Papa no abota yo. Mama no abota yo. Soki olobi kaka na minute okomi baba. Papa naza na katalata. Oh. Oza katalata? Naza na katalata nakoma kogorise. Eh. Naza muruba. Yo oza nani? Na muruba. Eh, bon, mbote na Tshiluba baloba nini? WhatsApp. Nini? WhatsApp. Eh. Papa ya ko compliquer ngai tse. Oh, Bandeko ba bolingo. Bandeko ba bolingo, merci, merci, merci. Nayebi ke boseki na bandako bozalaki vraiment ebele na ba téléphone na bino na ba ordinateur na bino ya kolanda polémique artistique ya mokolo na nayebisa bino na kati ya Congo Suisse nde bozwaka biloko ya boye ya boye nulle part ailleurs. Vraiment ngai na bino tokutani mbala ya sima na kozanga te ko remercier equipe technique oyo ezalaki na sima na moni bongo mon cordon mon cordon mobali ya pembe cordon kiko eh, parfaite bilendo la poupée noire cordon kiko eh, cordon kiko kiko ya ba cordon eh, otali mobali okumisi nzambe ya azali na libidite mobali mobali akimisa bangungi so bolali eh, ye kutu bangungi te ye akimisaka nde mbwinda ti bato batalaka mbwinda eza ba droit d'auteur na ye eh. Namoni bongo Igor Ntingi, Igor Ntingi, merci na bino. So bomoni cadre kitoko oyo toza mwa mosika te. Euh, toza juste kaka na kauka wana. Euh, na matonge, na matonge juste na euh, avenue Bokuma numéro 22 epai ya che MM la patronne nabengaki mwasi ya likolo awa. Ya awa so asangisi ngo asangisi komi awa. Beton likolo ya beton. Mais espace yango eza kitoko hein. Kitoko Olanda na bato awa. Na banda koya na lie pe na ngulu awa nayoki kitoko makasi. Ah tokoya pe na melaka taba malili, melaka taba malili, liaka tiribo ya pilipili. Papa olobi? Tomeli taba malili, tomeli taba malili après na suka nango tolie tiribo ya pilipili. Kaka awa na matonge, eyule, eyule, joie eboma. Merci nga na bino tokutani mbala ya sima na ba émission eza koya. Batela vie. Totala nanu batela vie yaya. Vie eza moko. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, élu président du Mouvement populaire de la Révolution. Congo oyo ngai nalingi komona ezali Congo oyo ezali kopesa ba jeunes misala. 20 ans après le déploiement des forces onusiennes dans mon pays et en raison de leurs résultats largement mitigés. Et nous sommes déterminés à les défendre. Je vous invite à une marche de deuil et d'indignation. James Kazini, alors des James comme par hasard, à la tête de l'armée ougandaise, en train de s'affronter dans la ville de Kisangani.